nabino nyonso bozwa mi ebele kolanda Pro Congo Mag topesi bino merci ndenge bonzimi komatali susu elongo na biso na avion ya information ya mokolo ya lelo boye bate marche oyo lamuka anonsaki na nzela ya ndeko Martin Fayulu pe Mozito ezalaki bongo mokolo ya lelo na ngambo ya quartier 3 na Masina nde esika ebandaki ezalaki libeba libeba bolanda ba detay oyo ya mercredi 15 septembre 2021 oyo district ya Tchangu, awa na ville province ya Kinshasa, ezalaki ya koinda mabe, ata kondenge gouverneur Jantiningo Bilambaka, asenga ki na ba organisateur, ya ba marche ete, bako kako reporte marche na bango pona le 17 septembre, kasi Martin Fayulu, Adolphe Mouzitu, elongo na ba militant na bango, bango baboya ki kosale la décision ya Jantiningo Bila, balobi ete biso toko bimakaka na le 15 oyo, bota la ndenge za la Nyonso, ebanda kibongo na quartier 3 na commune ya Masina, bipai wapi ezala kibongo point de départ, kasi ndenge hôtel de ville, esiba pesa ki mitindo na la police, pona kuampeshe déroulement ya marche oyo, na yango ekoma kibongo affrontement entre la police na ba militant ya lamuka, ba gaz lacrymogène, ebeta mi pona kopanza batu, talaneti mama oyo. Azana bebe na yeme, gaze ye koko ya kaka pembeni ya mutuka oyo bango bazalaki. Totala pembeni, tomoni motar moko o azalaki ya kozoka tango totuni ye, atali sibiso ke ba militant ya esidende mutu bazokisi ye. Bon, je comprends te kaka batu ya president, mutu, agresse mou. Vous savez, le mot c'est bon. Quand vous avez un bon de ça, vous avez un bon de ça. Merci beaucoup. Na komona situation oyo, Martin Fayulu Madidi, azanga ki malobate, na mikro ya Pro Congo Mag boyo kandenge a komunikaki. Les manifestations publiques sont garanties par la constitution congolaise. Et comment déployer cette force policière et militaire pour me détruire? Mais les peuples congolais, les populations congolaises ont besoin de ces forces à Ituri, au Chibidou, vous, au Nord Kivu, qui étaient brutalisés. Vous l'avez vu? Mais ils ont cru qu'ils étaient plus forts que moi. Tous ils n'ont pas pu. Ils voulaient que j'aille dans leur véhicule. J'ai dit, vous n'arriverez pas. Et ils n'arriveront jamais. La CPI doit voir ça. L'ONU doit voir ça. Les démocraties sont en baisse en Afrique à cause de certains dirigeants du monde. Parce qu'ils sont trop tolérants. Trop tolérants à l'égard de quelqu'un qui n'a pas gagné. Qui passe son temps à draguer les jeunes filles. Qui passe son temps à voyager, à dépenser l'argent de l'État, à mettre plein les poches. Nasuka na nyonso boye bake Martin Fayulu et longo na délégation na ye bazala ki bongo escorté par la police pour na kozongi sabango kino na bandaku ba militant mususu bakangamaki kaka ndenge gouverneur Jantiningo Bilalobaki ete oyo akomeka komima na nzela bakosala ye mukwata kasi oyo Martin Fayulu Madidi asali elongo na lamuka etali sika kaka lamuka zana ya kolala te ba opposant bazaka kana mboko Nangambo ya bandeko o nyonso bayaki bongo ko participer na marche wana tope bato ba monaki escorte ndenge zaki ko salema ya Martin Fayulu Madidi nande ko Mozito kozonga ndako ba mekaki pe na ko réagir na micro ya Pro Congo Bolanda. Mais c'est tu l'ombre on sale entraînement comme un dictateur. Tobie Tobi, ça ce n'est que le début. On va continuer à nous organiser avec beaucoup plus de performance, d'efficacité, de stratégie à Makassi. Parce que où est Salemi Lelo? Bon, on a lancé un message fort dans le monde entier. Peuple congolais a soif de démocratie, a soif de dépolitisation à CENI, a soif de non-agglissement, a boy fraude électorale. En face de nous, il y a de vat en guerre, il y a de bandits, il y a de coulous dans la politique. Maintenant que, face à tableau Oyo, la réponse disproportionnée. Le peuple a rebima davantage, Nicolas Koya Lissoussou, pour continuer à revendiquer même au-delà de la tente à pouvoir. Parce que où est Salemi Lelo, maman Joël Kombe, les responsables, c'est M. Tshilombo. Il n'y en a pas deux.
après Chilombo, Gentilingo Bila et Général Kasongo. Mais comment Bino, vous avez bien que na Congo, tu as un régime d'information. Tu es formé Bino. Beaucoup de prolifération et la propagation de Covid. Deux jours après, avant marche, oh non, tu pousses à marche le 17 pour la rentrée parlementaire. Donc, tu as la raison de la Covid, tu as commis rentrée parlementaire. Donc, M. Gentilingo Bila, tu joues avec le feu, le peuple à qui ce qui est, à aller près à côté les mains. Mais il faut t'organiser davantage, puisque tu es que beaucoup tu n'as pas venu. Mais prochainement, beaucoup tu n'as pas venu, mais tu vas te battre. Police tango kitaki na ngambo na bango esika marche ezalaki kosalema bakoyaki na journaliste moko Passion Ligodi ya actualité.cd e na ngambo na bango abetamaki penza lokola bakanza et tango akei na hôpital général Silvano Kasongo azanga kite koya kotala ebolanda kolandisama baba vir policière oye salemi mokolo ya mercredi 15 septembre oyo na marche ya lamuka wapi epai ba policier babi makili banda émission na bango pambate nesika ya kwankadre ba manifestant kasi bango ba komisa kinde ba manifestant bilanga na bango ezali lokola ka ya Passion Ligodi oya zali patron ya actualité.cd pe correspondant ya RFI awa na RDC oyo wapi pe akoyaki na motambo ya ba policier chombo na ye pe biloko ne nyonso ya mosala elataki makolo sima ba policier kokanga ye. Informé na situation oyo, le général Silvano Kasongo oya zalaka toujours présent pour na ko intervenir soki ayoki ke journaliste songolo pakala kweli likambo akitaki mbala moko na terrain pour na kolandela pe kokota na mozindo ya dossier oyo nde sima na yango apesaki mitindo ete batya maboko na APJ José Ngoma oya zalaki bongo auteur ya bavure oyo. Kolongo wana mbala moko, général Silvano Kasongo akitaki na hôpital pour na ko rendre visite na Passion Ligodi azalaki bongo accompagné na président ya UNPC Jean-Marie Kasamba na micro ya Pro Congo Mag boyo kandenge ba communicaki. Bon moi toi kota la situation de notre journaliste Ligodi avec les marches zaki ya examen mon bon là qui quand même police a ça nous sale malamo par Baviro yo ya journaliste ma interpellaki moi du qualité zalaki mais azamalam azokite ba sa ka ba examen ko ba ba dire que parce que on soit qui est moi du qualité to sa ba keto kali policier yo mo ko zaki la base situation pour de faire ye qui des droits to singi na ba. Je pense que ça calme. Je vais profiter de ce moment pour me dramatiser. Je vais me dire que policier, si on continue à côté de la balle, il faut qu'on respecte les droits de l'homme. Ce que nous avons fait, c'est que nous avons fait un peu de temps. Nous avons fait un journaliste. Merci à Général Kasongo pour la promptitude de la saline dans le Mbango. Moi, la réaction est qu'on a libéré Passion Ligodi. Nous avons condamné. La brutalité, le collègue n'a pas subi. Heureusement que la police a agi rapidement pour arrêter ces policiers qui s'est mal conduit. La police n'a pas subi ça comme ça, n'a pas bien. D'ailleurs, Général Kasongo est souvent disponible, tant que vous avez besoin pour la protection, il y a un journaliste en cas de situation. Et donc, j'appelle tout le monde au calme. Je viens de visiter le patient, il se porte bien, on fait des contrôles de routine pour voir s'il y a eu quelque chose. Mais il est resté avec madame son épouse, je reviendrai encore tout à l'heure. Vous êtes à la calme, tout va bien. En tout cas, policier, yeba yango malamu ete journaliste Azali Monguna Nayote. Po yonaye, bosala kaka mosala moko, mais différence Azali nde. Oya zalina kamera na bik na ye yozana mundu ki nyoso pona ko servir population ya mboka eyokani. Rentrée parlementaire, il y a deux chambres, il y a Parlement, Sénat, et Assemblée nationale. Et ça, là-bas, qui bon, mokolo ya lelo, nangambo, il y a Palais du Peuple, Bolanda, Ningenini, les kaki. Rentrée parlementaire, il y a deux chambres, il y a Parlement, et ça, les maki qui toko, wapi, et paille des speakers, il y a Parlement, bati, loukwe, boya, Sénat, pembo,
soko di ampuanga ya Assemblée nationale, ba zwaki ba honneur mérité. Ezala ki ouverture ya session ya septembre, wapie pa y président ya chambre haute pe ya chambre basse, ba martela ki na likambo etali sécurité na mboka, surtout mingi mingi na o ezali koleka na na nord ki vous pe Ituri, wapie pa y mokondi ya mboka, Félix Antoine Tshisekedi a décrétaka état de siège, pour na kocha kimia na kouan oyo ya République. Na session ya septembre oyo ba eli ya peuple pe ba sénateur ba ko touche pe certains sanitaires surtout na ndenge bokono ya COVID-19 ezali na nuna mboka pe épidémie ya méningite o ezali ko tungisa province ya Tshopo ya motu ya ezak oku ya session ya septembre oyo ba ko touche pe côté social pe économie o ezalaka mingi mingi souci ya population congolaise. Le des speaker ya parlement ba beta ki pe sete na likambo etali maponomi o ezali ko faire couler ba encre pe ba salive na koluka consensus sur désignation ya président ya CENI na lombango penza po maponomi esalema na moment prévu boye ba ke ouverture ya deux chambres ya parlement oyo esalema ki liboso ya ba membre ya gouvernement ba officier ya armée pe ya la police ba chef ya ba confession religieuse ba ki sa gouverneur ya ville pe misusu et loko président ya Sénat pe Assemblée nationale ba signé na classe politique ba respecter ba engagement na bango police ya population ezali likolo na bango. Bon, to fongoli vraiment session to sepeli na population ba yaki ko assister ko soutenir biso pendant ouverture la session. Et là, quand même, tout ce pays n'a pas eu. Et puis, si vous avez un mingi, vous allez vous faire un peu. Vous avez un peu de temps que le gouvernement a eu tika na Assemblée nationale. Vous avez eu la loi de finances. Na mukolo yo mibeko esengeli atika yango. Honorable Daniel Safou, autrement dit Voulouzi, yena ngambo na yazali ko telemela ba député nationaux nyonso o balingi bongo ko kwei sa président ya Assemblée nationale Mboso Kodia Bolanda ndenge nini yazali ko pesi la bango. Pétition contre président Mboso nde ezali raison ya masolo entre honorable député national Daniel Safou na ba pandisango liboso ya sal ya banquier ya palais du peuple mopona miyamo amba alingaki ko fixer ba esprit na oeta libongo pétition contre président Christophe Mboso nanzela ya masolo na bango honorable Daniel Safou aebi na kotalisa ete pétition contre président Mboso ezali initiative ya union sacrée ni ya mangomba o ezali bongo na kati ya union sacrée kas aebi na kotalisa ete ezali initiative ya député moko oyo bango bakoki soko mokete kotelemela ye pambate ezali na cadre exercice normal ya musala na ye lokola moponami akobaki na koloba ete pétition yango esengelaki e bakozwa lisungi ya baike kasi lokola ezali makanisi ya moto moko ezali pasi po e bakoningisa président Mboso. Daniel Safou akobaki lisusu na koloba ete pétition oyo ekokaki koleka kaka soki eyebaki na kozwa adhésion pe soki ezalaki harmonize na état major ya union sacrée. Mboso azala soutien na biso nyonso, azala soutien Daniel Safou, azala soutien bayi bayi nyonso bazala kata union sacrée. Donc o bozo kaka na pétition ezala kokaka bakiai na bakilibiti. Vous comprenez, l'objet de Zozora Bobo n'a détruit un bambou sur la rata salle. Cette pétition-là ne relève pas l'esprit du groupe. Bosengeli ko eba ete honorable Daniel Safou atalisaki ete bazali nanu na besoin ya sagesse pe expérience ya président Mboso o elingi koloba ete député pétitionnaire wana abosa na lisolo ya kokweisa président Mboso akobaki lisusu na koloba ete musala ya député ezali kaka ya kokweisa biro te kasi ezali mingi penza ya kolegiférer kokontroler pe koelaborer baloi. Ministre ya transport Chérubin Okende na ngambo na ye alansaki bongo misala mpona kobongisa nzela ya train Kinshasa
matadi makutana kinalikama moko na nzela bolanda soki nzambe asunga kiteto yebite nini oye lingaki ekome la ministre ya transport elongo na delegation na ye tozali bongo awa na 15e rue limete bipai wapi moko ya bawagon ya tre oye memaki ministre ya transport Cherubin Okende vice na ye elongo na comité de gestion ya ex onatra ekutana kinalikama oye zalaki koze na pus oye bozali komona ya kofina na boye po batiaki yango na katikati ya rail eloko oye zali strictement interdit. Talati na ba agent ya sécurité balandaki pe bakangi bakolo pus oyo bazali kosala pe koteka ba brique d'une manière illégale pembeni ya rail. Azwi na ye kobanga te Cherubin Okende elongo na équipe na ye bazonga kikaka na même train pona kokende kino na gare ya Kimwenza na commune ya Mongafula epai wapi ministre ya transport alansaki misala ya réhabilitation ya chemin de fer Kinshasa Matadi pe ayebaki kuencourager ba agent ya SCTP oyo bazali kosala misala ya kotondisa libulu oyo ebebisaki parti ya nzela oyo kolandisa mabosenga ya haute direction ya SCTP. Kasi pona rappel, esengeli na bino koyeba ke Cherubin Okende na mitindo ya chef de l'État akendaki kokutana na ba de Gerpi ya gare ya Kintambo magasin oyo bamonaki bulldozer ya Kinbopeto e yaki kobuka ba hangar na bango ya ba restaurant ba bar pe terrasse na raison ya koloba ke bazali ko okipe bisika oyo illégalement nzoka nde bango balobi ete bazali ba locataire reconnu na SCTP pe batalisi mikanda na bango. Talatina Cherubin Okende asengi na bango ete bakoka kosala komite moko oyo ekokende komona ye mikolo ezali koya mpona kosolola na tina ya makambo oyo. Ancien ministre ya santé Eteni Longondo azala kibongo libéré depuis mokolo ya lobby après avoir passé un mois na ngambo ya makala. Est-ce que mbongo ya bakongole ezongi IGF talela biso likambo ezali rumeur te kasi ezali ya solo. Longondo Eteni abimi na boloko ya makala. Ancien ministre ya santé publique a outi ko bénéficier na liberté provisoire wapi to monaki ko sepela elongo na ba proche na ye oyo etalisi ke bwale penza ezalaka na prison makala ko mona ye juste kaka ko kota mbala moko abandaki malade pe babimisaki na lombango na tina ya kozwa ba soin ya malonga kasi motuna ezali boye akokaki vungu lete tonini ezalaki na mois d'août ya 2020 wapi epai inspection générale ya finance ya Gilles Alingeti a soupçonnaka ancien ministre ya santé oyo nako détourné plus de 7 millions de dollars américains. Oui, ezaka kandenge boyoki 7 millions de dollars américains oyo esengela ki esunga gouvernement congolais ya kotele mela bokono ya COVID-19 na République démocratique du Congo mobimba. PIGF ameka ki komona pole na likambo oyo asenga ki na Eteni Longondo asalela ye rapport ya ba dépense nyonso asalaka na mbongo wana kasi ye atikala kako pesa IGF ata eloko mokote na monoko na ye zalaki kaka na detourne mbongo te c'est-à-dire ko wangana na ko wangana. Koka mwa mutu a wangana ki ba moni ye kaka ko restitue na trésor public ko 721,900,000 dollars américains oyo ezalaki kaka mbongo ya ba prime ye azwaka na mbongo oye sengelaki na ye a désinfecté palais du peuple. Kasi motuna mbongo mususu etikalaki azongi sito azongi site. Awa esi bo pesi ye liberté provisoire kutu libération na ye esali deja polémique na toile moko ya ba opposant a lobi ke libération ya Eteni Longondo. Eza kotalisa ke IGF na justice baza instrumentalize na régime en place pour na ko maltraiter kaka ba misusu. Dossier ya ba détournement oyo ezali vraiment ya kolande la makasi. Après avoir fixé date pour na procès ya Bukanga Lonzo ndeko matata ponyo akenda kibongo na ngambo ya cour constitutionnelle ko senga te bazongisa ba immunité na ye cour constitutionnelle a lobini. Amon
Bamonaki makambo yango ezali kokoka na constitution ya mboka te nde premier ministre honoraire Matata Mponyo akendaki bongo kokotisa requête na cour constitutionnelle sur levé ya ba immunité na ye na Sénat pe na makambo etali bukanga Lonzo na ngambu ya cour constitutionnelle a déclaré ki requête oyo recevable kasi atali si que azali compétente ya kolandela yango par rapport ya violation ya ba article 17 alinéa 2 article 19 alinéa 3 pe 61.5 ya constitution ya république Boye bakke Matata Mponyo ye moko azala ki présenté kasi représenté e pa ya avocat na ye oyo ayaki ko répondre na place na ye kasi na nyonso wana boye bakke dossier ya procès ya ex chef ya gouvernement congolais Matata Mponyo ezali déjà fixé le 25 octobre ezali koya bako jije ye pona makambo etali détournement ya ba denier public oyo esengela ki pona projet ya parc agro-industriel Bukanga Lonzo ezala ki bongo na rapport ya IGF ya Jules Elingeti oyo ezali ko bangisa mikolo oyo na koloba ke Matata Mponyo ye a détournaka 205 millions de dollars américains sur 285 millions ya projet agricole ezala ka lancé na 2014 lokola ancien premier ministre ezala ka ko kumbela solo ya gouvernement na 2012 oti na 2016 atako apataki pataki mikolo eleki na justice na kopesa ka ba raison kilikili eli ya maniema esili pona ye rendez-vous le 25 octobre 2021 ezali koya Mikole leke ebele penza depuis te peuple congolais azali ko lela na likambo etali bongo taxe RAM o bazali ko longola na téléphone IGF a annoncé audit boyoka batali sibiso te Sima kolela lela ya bana ekolo Kongo pona likambo etali bongo taxi ya RAM oyo ezali kotungisa bakongomani makasi pamba te wuta bozalisami ya taxi oyo bana ekolo Kongo bazali kokoka lisusu kotia crédit na batelefone na bango te nyonso po RAM azali kokata nyongo na ye sa explication atako na Assemblée nationale baluka mbala na mbala kobengisa Augustin Kibasa Maliba ministre ya Petentik pona kozwa éclairage na likambo etali taxi oyo Kasi kokamwa atikala koyanola te na bosenga ya balobeli ya bana ekolo Kongo na boyende Jules Alingeti inspecteur général ya finance oyo azali bongo li soupe espoir ya suka ya bana mboka na boyende Jules Alingeti inspecteur général ya finance oyo atikala bongo li soupe espoir ya bana mboka pona kokanga ba détourneur nyonso ya misolo ya ekolo Kongo akoti masolo yango pona koyeba soki mbongo ya RAM ekendaka wapi pe esalaka nini talati na alaki mission moko ya kosala enquête ya misolo ya taxi ya RAM bino moko boyebi soki IGF akoti makambu suka na yango ezalaka se boloko na boyende kobanga ekoti na ngambu ya RAM mbala moko balaki kokitisa misolo tope frais esengeli kofuta na suka ya sanza pona RAM Selon communiqué à Selil ya communication ya RAM, batalisi ete misolo to fre yango ekufuta mabongo lolenge oyo. Ba téléphone 3G na 4G yango ekolonga bongo na 1,17 unité pona kokoma na 0,70 unité. Ba téléphone ya GD bango bakofuta bongo 0,10 unité nesika ya kofuta 0,17 unité. Bosengeli koyeba ete RAM ezali bongo registre des appareils mobiles tina na yango Ezali kobatla la qualité ba service ya réseau mobile na ekolo Kongo, kolite efficacement na contrefaction ya ba appareil mobile, koyeba ko détecter ba appareil o etalisami ete, elongo banite tope ezali non conforme, pe lisusu ko bloquer ba appareil volé. Président ya Sénat Bahati Lukwebo azalaki bongo liboso ya bapanzi sango esika solo la kina bango na likambo etali ba réforme ya sika oyo azali bongo kotalisa pona ngambo ya Sénat bolanda Président ya chambre haute ya parlement congolais Modeste Bahati Lukwebo azalaki liboso ya bapanzi sango mokolo ya mardi 14 septembre 2021 Bipayi wapi ayebaki ko présenter projet ya sika oyo apesi kombo le Sénat se réforme. Yango ezali bongo programme oyo ekoluka ko rapprocher chambre haute ya parlement na ba assemblée provinciale. Pe projet oyo ekozala bongo basé sur cette proposition oyo ezali bongo. Ya liboso ko intégrer conférence ya ba gouverneur, ya mibale ko instaurer congrès Sénat province, ya misatu ko tenir quinzaine ya ba province na Sénat. Yamine,
Kobi misa stratégie de communication yasika ya mitanu ko relever défi du numérique na Sénat ya motoba ko redynamiser diplomatie parlementaire na Sénat pe ya sambokotia en place ba œuvre sociale et scientifique ya Sénat. Bona kosukisa, autorité morale ya AFDCA atalisi que réforme ya Sénat congolais ezali ko s'inscrire na vision ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pe ezali chance moko irremplaçable pona koluka kobimisa République démocratique du Congo na ba difficulté oyo ezali lelo lokola argument d'ordre sécuritaire pe sanitaire. Kasi ya koyeba ezali que le Sénat se réforme et ko bénéficier bongo appui financier ya programme des Nations Unies pour le développement PNUD na Mokuse na 4 axes sur 7 oyo Honorable Jean-Marie Lukula si azali bongo ko telemela bimela mela ya bajene surtout bombe ya linga ata ko yokali solo na yango te po ezo senga te bakangela yango bato nyoso bazali komela. Wa déterminé bato bote ka bombe tokolanda bongo tina suka. Toujours et encore trop soucieux, peine les sous très déterminés. Natina était bas jeune ya République démocratique du Congo. Bas à la bas délinquante, kasi bas à l'ande un espoir. Pona Congo ya malonga dans l'avenir. Nayango, double brassard, honorable député national, paix provincial, élu ya district ya Founam. Oyo azali pe mokonzi ya ONG G24 Jean-Marie Lukulasi. Azali très déterminé pour na côté le melabi melamela ya ba drogue oyo ezali ko détruire ba organisme surtout phénomène bombé oyo ezo komisa mutu plus que zoba. Toi déterminé bato ba te ka bombé sur instruction mokonzi ya mboka apesi ba instruction ke tolanda makama bombé tina suka. ONG G24, il y a honorable Jean-Marie Lukulasi, en collaboration avec la police nationale congolaise, pe ba service ya renseignement, bazali très déterminé, pona kolanda ti na se ya mai, toujours na cadre, ya ko dénoncé ba producteur ya bombe, pe ko mettre fin na phénomène oyo. Autorisation, partout vous allez trouver où on vend la drogue. Bombe, vous appréhendez le messie, vous l'amenez ici, bombe t'a été, on te continue pas kassou, Longonia na la police nationale congolaise ya ngambo ya Kimbanteke batali sibiso te bakolemba bano babengi bakuluna te botala ndingi bakangi ebele lisusu mokolo ya lelo. Eleki bango mikoki kasi lelo bakwei na mutambu ya police bango banani bakuluna oyo bazangi saka population ya Kimbanteke kimia. Tozali na susieti ya bimi, bandeko bozali komona bakangi awa boye, bango bamibenga ka bakolo mabele, spesialite na bango, ezala ka bongo kobotola na kozokisa. Bango soki bakutani na yo, ezala na moito na butu, nyonso kozala na yango kombo na bango kobotola. Tellement ke banyoko la population mingi, kasi lelo ezala kinde mokolo na bango ya libabe pambate, la police azala kina bango mayele. Kasi tangu topesa ki bango maloba, koka mwa bango basala kaka elo kote. Bon, mwa lewa kangenanga na ebe eti, na ewe baba wata kumia wawo, nazugusa sumu, nakwasa muka zeko, na ebe edo mwote. Kangenanga po na wabi, nazwaki telefon na mwasi nanga. Nanga pesi nga telefon, yeko mi problem, ndi meminga awa. Nanga mna ye komanda ya susiat, yepe azanga ki maloba te. Bilongyo nyo somisa tuweza komona na awa, ezaline longi ya malamu te, oyo ezali koproduire population production ya malamu. Ndeko oyo ya liboso babengi ye machine azali spécialiste ya kobotola batelefone na bamama, ya kobotola basaki ya bamama, un grand spécialiste. Ndeko oyo moni na suka kuna vipere babengi na kombo ya nyoka serpent, ye azali super na veni Kipushi Tomba kobotola batelefone kokale batu na boulevard, azali super ya moibi yango tozali kosenga. Bakonzi ya biso ba fourni biso ba materiel po tozali kobunda na bango butu moyi mabanga milangi ekeye zongi soki bozwi moko. Alors na babiloko ndenge wana
tozali na moi faiblesse ya ba matériel pour na ko atteindre ba tout oyo pour na ko zwa bango yango tozali ko senga na ba konzi ba pesa biso mef ba pote biso mef forte na ba matériel pour to meka ko sili sa phénomène kuluna ba konza l'état bobenga mi na ko équiper ba policier ya mokali malamu pour ba ba ko sécuriser population yango oyo nandenge elongo bani pour boye kitoko te. Concert yanga mama kanda we Ranson Igwe ezali bongo kobongisa mapona kobeta malanga boya Zenith na France ezali bongo reporté ezali lisusu le 17 été et komi bongo le 25 septembre pona kotali sete bande ko ebele tope ba musicien na ena no bazu ba visite bolanda ba detail oyo ekozala lisusu le 17 septembre oyote kasi reporté le 25 septembre ezali koya concert et artiste au musicien Noël Makanda alias Werason, le roi de la forêt, et le mona groupe na ye maison mère, to mona ki bango awa, na maison Schengen, wapi ba ya ki ko réclame ba visa na bango, et longo na ba invité ya concert oyo ba artiste et comédien lokola. Et sobe vite de loin soudia tapé bongo na bongo présence na bango en tout cas et créa qui entroupement na tronçon oyo surtout na arrivé ya yemoko le roi de la forêt Werason et attira qui foule na ndenge ya kosakanate pe yango et créa qui bambouteillage awa na boye la police nationale pour na koluka kotia ordre na esika yango bazala qui obligé ya kobwaka ba gaz lacrymogène pour na kaka ko disperser population kasi yango e créa qui trouble pe désordre koutou batou ebele bazokaki kasi boye ba ke Werason et longola ba musicien na ye nanu kaka bazu visate tozali komituna soki ezali pour na boycott ya diaspora ya concert oyo nde ezali à la base ya refi ya visa oyo pona groupe maison mère pona bande ko ya diaspora balobi ke ba musicien ba koki lisusu ko livrer concert na potote po guerre ezali na est ya république démocratique du Congo surtout mingi mingi ndenge ba koma ko soutenir ba politicien oyo bazali à la base ya médiocrité awa na mboka na biso sikoyo mutuna ezali ba musicien eza musala na bango basala kasi nini na boye tokolo ba lisusu ke musique congolaise ezali kozinda se kozinda pamba te yango ekomi effacé na milieu international alors que musique ezali parmi ba patrimoine congolais d'où c'est la RDC qui perd toko senga pe na bakondi ya mboka ba soutenir ba artiste poto zala na culture moko e vanda pe profitable pour la nation congolaise komuna biloko ya boye ezali penza malamu te concert oyo ekozala to ekozala te dossier oyo ezali à suivre. Biso mutawe ko empêcher biso to samsa na sate page rose ya mukolo ya lelo ekwei bongo na ndeko rose kankolongo oyo azali bongo ko fete puis équipe ya pro congo epesi yo ba joyeux anniversaire pote ezali mukolo ya mbota manayo bozala ki ebele kolanda pro congo maga mukolo ya lelo awa tozali bongo ko atterrir na avion na biso ya information to pesi merci na équipe redactionnelle oyo ebongisaki magazine pona mukolo ya lelo to kutani lobby.